MDG TV, une chaîne Went pour la cause de Christ. Mafuta ya sika, mafuta ya sika, mafuta ya sika. Na Nicole Longondo, na Jaberde JB, mes condoléances, mon on a koufi Océanine, mon anangana, mon ndinga botami, mes condoléances, na famille Longondo nyot. Obiki, ouais, on va dire que ce genre Océane, il y a bien Océanine. Jean Bedel, il y a bien Jean Berdel. So, ils allaient passer, qu'on perde mon amour si, na Joana na 27 à 28 ans, qu'on perde mon amour, il y a n'engona akendeki sport na ya zongi, sur l'accident à voiture, et même ils allaient passer, botika liwaya, mon akufi liwaya passe. Botu kutela mba polémique na réseaux sociaux bolu kaba émission makamba bolu bela Congo botika baliwa ya bato botika mona bato akufi liwa ya passe bozali makamba ko sala bino ba congolais bozela ka balio so kali kambo boke bino na boba côté na ba TikTok boba nekoloba botika ba vie privée ya bato botika kipe na no vie na yo kala vie na yo baninga na ba Nigeria na ba Ghanae na YouTube na ba TikTok ba komi ba milliardaire basali ba commerce ba boutique botika kochola liwa ya mona ya jibe na nikono mono na kufi mobesu ezali wana yeliye asala accident jiba bomi mona na ete na za contre makambo po mono na kufi za mona na ngai naza contre baliwa ya bato ka kokota makamba bato ka kolobela bolobela nanu Congo tuto meli biso tuna poto bazo kunda ba Congolais na ba cimetière à Pater na ba cimetière na ba province Congolais kobiliwa mabela ba Belge ba Français ba Anglais et komi ya bango po batika ka mikuwa ao botika mes condoléances na JB mes condoléances na mon leki na ngaya moi si Nicole Longondo, mère, courage. Courage. Bande Kunangai, ils allaient passer. C'est quoi l'autre année là, papier? Bon, tu vas dire que j'ai été fait ma faute à Sika. Ils allaient bien le grand homme avec un grand génie à 4K actualité, Bande Goba Bolingo. Ouais, à présenter, bah, condoléances n'a pas, il y a papa chéri, là, maman, il y a Océane. Et ça, les polémiques, nous, boyons congolais. Et en fait, la polémique, dans le sens, il y a moi quoi. Pourquoi? Simplement parce que Bokecho Azali combattant Oyo, le plus farouche, si on peut dire. On appelle ça JB Combo, JB Era Izara Bokecho. Wera Werera Izara Bokecho. Kofi Kofira Izara Bokecho. Pourquoi? Simplement parce que on va aller mbongo, il y a Rwanda mbongo ya Kabila. La place va dénoncer ma bé. Azala contre bango et contre ba concert et autres. Le lo jiba kufeli mwana wa yambo à compatir des années te kamusi bato quelque part. Moi je dirais quand on est bas français ba le barrière que des imbéciles qui ne changent pas. Quelquefois les conséquences corrigent mieux que les conseils. Bon constater depuis Wayambo et c'est mon angate bien sûr azali mutakaliser mambo belé changer. Ah oui, à comme na moi ba manière à comme na moi ba manière et à comme quand même que ça la part des choses. Tant monsieur to na ya to pia conseil que Bokecho aza combattant oui amener combat na ye oui mais ils ont ba blo misusu ils ont tina TP zo ko honorer TP et ko changer le côté tel que ba mafinga et ils avaient mingi surtout yango ba agression et lelo on a habité bateau ba bande ko betele maboko tango zo sabilo ko na ba koloba nini
vie azongi na raison eza esengo te à compatir à présenter ba condoléances aza kutu plus réfléchi que ba congolais misusu oyo bazo polémiquer sur liwa ya mwana en rencontre de n'importe quoi et moto lokola manike so asi ameli bangi ya langwe alandaki manike bato lokola bamanike bapenza baproblématique heureusement aza mpe ka moto balandaka te manike alobi mwana oyo ezalaki na ba 22 heures place wana ezala molili makasi et effectivement place wana ezala molili sikoyo na ba 22 heures na molili wana nga nayebi te biloko oyo abandaki kobeta wana azwaki explication yango wapi ekoki kozala possible ndenge nini place ya molili manike alobi ezalaki 22 heures molili ezali makasi mwana mbila azalaki tout autour ainterpele mwana boyi koya c'est comme ça tant azoluka a devie mbila do alongwa bisiko azalaki nde mutuke ko percuter c'est faux et archi faux c'est vrai ba version biso bimebele pona liwa ya mwana mais ce qui est vrai batutaki na émission liboso na salaki na lobaki batutaki c'est normal mutu akufi bino mama oka ndenge ezala basango nde tambolaka. Moi j'écris que ye azaki pe na mutuka non ye azali na mutuka te ye azali na makolo batuti ye ba renverser na voiture et ya mabe ya kokamo ezaki ba renverser océane na pavement moni bisika ba pédestal batambolaka bato makolo batambolaka mutuka e renverser na pavement na place bato makolo batambola ezate kazali na katikata balabala non batuti ye na pavement. Mais bon, version plus au bat bazo loba ezaki autaki na sport na ye sport na ba 22 heures place à molili bon, je doute hein. Et puis na ba mboka net ba France na yebi ke na Angleterre biso ba sport 24 heures ezalaka ti ba minuit ba 1 heure ba sala ba gym ezalaka ezo sala Angleterre Londres za ndenge monte na France to pe na Paris bango ba transport ici la biso ici la rati awa biso za ba train ya ba 24 heures to za ba biso 24 heures. Mais en France, personnellement, il y a des bus na train. Bon, peut-être qu'il habite les quartiers, il a besoin de train de bus, mais version, bref, effectivement, il va polémiquer sur le web moi en rencontrant de n'importe quoi, tu veux manika à Ekoloba, à qui plus loin, s'il vous plaît, manika qui plus loin. Alobi, c'est vrai, quand on est à quartier Mouyamabe, alobi que ba confonda qui est ou encore ba suspecta qui est parce que ba jeune o mingi ba sala ba faux cop côté ka ba biloko zolo eza mili na bango et place wana biyo mesale mara mingi ba accéder sale mara mingi de ba confondre qui ou encore ba suspecta qui est netike aza ko delay version na yoki yango kai pa manike bandeko na yebi pete soka zu yango wapi sobe mutu mo abenga ki ayebi si asimbise touche lokola ya mona ke yenda banga ata za yanke ya ko loba biloko aboye aka mwana ya batu ngana yoki abana ko sambela parce que mama na yakoma prophétesse Nicole Ngondo mama na Océane akoma prophétesse. Et à suivre. Si vous avez un temps, peut-être je vous ferai une émission et interview là. N'en pas bateau critiquer. Comment prophétesse va dire moi na. Et na j'aurai parlé. Na ma opinion na rolobe la série à suivre. Mais sinon awa, ils avaient qu'à féliciter. On a vu ce roi yambo pour la bonne manière à compatir dans le roi moana. Là dans la vie, il faut aussi la part des choses. Eza moko ya ba qualité ya ba lolenge o ba reconnaître ka bo muto azana bo moto OK et ce qui avant ezalaki te to pe ezalaki bongo te nazo je me rappelle na liwa ya Blanche bukicho lo baba n'importe quoi abi ye Marcelo aza pasteur soki prophète amona liwa moi sinete ndenge et za ba bilo esala yi passe na motema parce que moto so akufi ba jugement ba te narraté
Bref, et c'est un roman dans le lobo que tu vois yambo. N'a pas bonne manière. Ah oui, azamutu. Le français disait qu'il y a des imbéciles qui ne changent pas. À compatir, à péci conseil, n'a pas tout le coup là, maniqué, pas tout bilobé là. Et voilà, c'est ça. Comme ça, la analyse va boiter, mais quand même, penser à la famille. Oh, bah, la moine bango. Et ça là a toujours passé. Et tant que vous raconter Babiloko, oh, ils ont l'anzélate. Ils ont mal mingité. Donc, c'est un peu ça. La vie, bandeko, c'est comme ça qu'il faut se comporter. Quand tu veux vivre en abattu, il faut y aller vendre en abattu. Bien en bonne manière. C'est très important. C'est très important. Bravo, Wayambo. C'est le prévu à maturité, makasi. Et sinon, c'était ça. Tu vois, la émission vraiment moins belle. Lélo, c'est une zambasongue. Tant qu'on a ça, moi, des fois, mais ma matière est tellement belle. Abonnez-vous à ce facile, j'ai été mon foutu, c'est comme la grande dame, dans mon binôme balassima de bonnes choses. Activez la cloche pour ne rien rater, surtout. Partagez nos émissions, likez s'il vous plaît les amis, likez. Merci, au revoir, bye. MDG TV, une chaîne want pour la cause de Christ. Mafuta ya sika, mafuta ya sika, mafuta ya sika.